JLTV, la chaîne sans limite. Musique, comédie, éducation, information et divers. JLTV, la chaîne sans limite. Très chers abonnés, bonjour, bonsoir, et je dépends de la air beaucoup la vidéo nabiso. So les amba liboso bota la biso. Moi c'est JL. Bienvenue dans notre chaîne YouTube JL Pro TV. So les amba liboso bota la biso. To sengi na yoka elo moko. To senga ngomba la mingi elo moko. Yom to ota langana no s'abonner. En tout cas, please, to sengi na elo moko s'abonner, liker, surtout partager ma vidéo nabiso. Et kobo sanate ko activer chaîne cloche ya notification de manière que la prochaine vidéo nabiso o rataka yangote. Nous sommes une chaîne auto ya kaliboso ya betando nabino pona koya ko sala ba analyse na makambo elekaka na ba foyer nabiso, na makambo elekaka na ba milieu nabiso ya misala, et surtout na makambo elekaka na ba environnement nabiso d'une manière générale. Alors pona lelo tokoya ko sala bongo analyse na likambo oyo bazobenga 50-50 na vie ya ba couple ya poto. Likambo 50-50 ezobenda ba problème, ezobenda makambo ebele, ezobenda makambo ebele, likambo ya 50-50. Oh, mabala poto 50-50. En tout cas, nous avons quelques couple, quelques maman et aussi quelques papa. Les Kambouya 50-50, ils allaient bongo ko battre record nango makasi na ba couple. Et ba couple oyo, bazali pe makasi te, ils ont mabamo pe na bokabwani 50-50. En tout cas, biso sonenge toza boye, to komi place to komi lelo, to sans ignorer que to uti biso nyonso na Afrique. Dès que tu es en Afrique, la majorité ya mboka oyo biso to uti basi ebele tozalai ko sala te. Tozaki na bandaku ba femme au foyer. Mikende bazalai ko sala. Ebele bazalai ko sala te. Alors, ba cher papa na biso, nos chers maris, tolinga bino makasi. Bozalai bongo ko prendre soin ya ba responsabilité na bino à 100%. Tozalaki na Afrique, moi si na yo asala raté, yo mokande muto salaka. Ozo prendre soin ya ndaku na yo, ozo prendre soin ya famille na yo, ozo prendre soin ya famille ya mwasi na yo, et ozo prendre soin na ya ba famille na yo moko. Et tikala ko sala problème te. Et tikala ki ko sala makelele te. Bozala na bino bien. Peu importe bozwi na bino me bozala ki bien. Mais pour nani tozo koma na poto milimo oya ba 50-50 na zo ba te so ki zo uta wapi. 50-50 na ba couple. Toyebi biso nyonso ba oyo nzamba sali grâce tozana ba o bazana ba poto te bi ke vie ya poto eza facile te. Mboka poto eza facile te. Na mboka poto moi si okoko vana ndako to croiser maboko na mboka poto vie au foyer ezate. Na mboka poto okoko linga vie au foyer te na mboka poto fo sala. Po o ajouter o mema quelque chose na ndako. Tozalaki na bino na Afrique, bozalaki ko prendre soin ya makambo nyonso bino moko. Etikala ko za la problème te. Ndeto komi na poto ba cher papa. Compte tenu ya mboka o ndenge vie eza likolo, na koko continuer koza la femme au foyer te. Il faut na sala pona appuyer mobali nanga, faut na sala pona sunga mobali nanga ina ba facture. Mais ekoko koma te ke ekoma égal. Ekoko koma te ke ekoma 50-50. Eza même na ba couple mususu, même ceux qui mwasi azobela. Azan atteint à kova nanda koute po azobela parce qu'il faut kende musala. Parce qu'il faut appeler ça mobile na ye na fin ya semaine, il faut appeler ça mbongo. Pour nani ba cher papa.
Pona nini ba cher papa. Nazo mituna mabala ya poto. Toza ba marié, toza ba roommates. Ceux qui toza ba marié. Pona nini photo bana ko vivre na ki 50-50. Ceux qui toza ba marié. Pona nini photo to koma na égalité. Lokola nga na tche 50, tu peux faut 50. Biso na Afrique ezala bongo te. Biso na Afrique ezala bongo te. Biso na Afrique mobali aza mutu ya train, mobali mutu azwaka charge ya mwasi. Il y a même certains de mibali o babi que non mwasi na ye akosala te akovanda na ndako po akengela kabana. Bazali. Et l'homme prend la charge de tout. Il prend la charge de sa famille, il prend la charge de la famille à mwasi na ye, il prend la charge de la famille na ye et ça ne pose aucun problème. To komi na poto et komi 50-50. Il faut te foutre en ndako, ndako eza $500, yo tcha 250, ngana tcha 250. Ce qui est c'est un problème na couple wana. To komi na poto, faut te foutre ta facture, tcha 550, ngana tcha 50. Ce qui est c'est un problème. Cher papa. Yo papa oyo, yo cher papa oyo telemelaka mwasi na yo acha 50, acha 50. Boza ba roommate to boza ba marié. Boza ba colocataire to boza ba marié. Ceux qui boza ba marié, biso to wa mindele te. Biso na coutume na biso, c'est l'homme qui prend la charge de tout. Coutume na biso mobali mutu akozwa charge ya makambu nyonso. Akozwa charge ya ndaku, charge ya famille na ye, et puis na famille ya mwasi na ye. Biso to ba africain. Biso to ba africain kendarande bongo. Milimo o ba cher papa bokomi nango ya ba 50-50 ezo uta wapi. Milimo o ba papa bokomi nango soki mwasi apesi mbongo te papa za na rage. Papa katela mwasi faut pesa ngai $1000. Soki mwasi apesi te papa akomi loko akomi na rage. Pas cher papa. Toi ba mari toi ba roommates. Bolingo o tozalaki nango na Afrique eke wapi? Bolingo o tozalaki nango na Afrique. Eke wapi ba cher papa? Bolingo wana ya Afrique eke wapi? Laissez-moi vous dire une chose. Boye bien. Mobali oyo azo prendre soin ya ba responsabilité na ye comme il faut. Cet homme-là azo mérité per respect. Mibali yo bazalaka na tan futa kandako akipaka moi sala mamunuza akipaka moi cité. Même moi si po fongola mbanga na aloba n'importe quoi azo banga. Azo banga parce que l'homme est responsable. Parce que l'homme prend ses responsabilités en main. L'homme reste l'homme. Surtout aba africain. Namboka na biso mobali asailaka mwasi nyonso. Et to lobby te ke basi bayako tozo loba te ke na vidéo na biso pour encourager basi bavandaka na ndako basalaka te non. Vous comprenez dans ça la vidéo na nga libanda on bo na mitu kezoleka. Tozo ko encourager basi te bavandaka na bandako ke basi wana basalaka te non, on n'encourage pas les femmes ya kozala ba femmes au foyer non, on n'encourage pas ça. Les femmes doivent travailler. Ils doivent travailler pour soutenir Bamibali na bango. Mais cela ne fait pas qu'il faut et comme que soko pesi boete ou kosala boete. Non, cher papa. Te. Biso na Afrique kenda bongo te. Boyebi yango sans ignorer que na Afrique robali mwasi ozo prendre responsabilité na ya 100%. Mais namboka o tozali vie eza tellement cher. Eza mboka ba facture. Nako kolinga te na tikela yo mukumba wana yo moko. Nako linga te na tikela yo mukumba wana ofutaka ba facture nyonso ye moko non. Il faut ngai mwasi na yo na bima na kende musala parce que je dois apporter un plus pour nanda kunanga. Mobile nanga zo futa nda ngape funa lukana mema un plus pour na aider ye. Toza ba aide semblable. Ba aide semblable. Mais toza wana te to koma lokola ke do soki opesite okolia te non. Toza wana te ke non
Non, cher papa. Non, bah, cher papa. Biso to aba to lichete. Oh, lichete liliete. Te na vie à couple bon te. Tobo sanate ke biso to d'origine africaine. Chez nous en Afrique, c'est l'homme. L'homme ou toza likolo ya nyonso. Il prend toutes ses responsabilités. Il est le moutou ya train. Aza moutou ya train. Il fait tout. Et je le dis bien, on n'encourage pas aux femmes de rester à la maison. On n'encourage pas aux femmes, il y a base à la femme au foyer. Non, les femmes doivent travailler. Ils doivent sortir. Ils doivent aller chercher de l'argent. Ils doivent bosser. Mais c'est pour l'intérêt de la maison, pour l'intérêt de la famille. On n'encourage pas les femmes. On n'encourage pas les femmes à faire ça. Mais on encourage les femmes à venir en aide. Parce que baza ba aide semblable. Bakende ko luka ba mema ba meka ko appuyer ba papa. Biso basi toza wana pona ko appuyer bino. Mais toza wana binemite. Toza wana ba colocataire te. Toza mwasi na mobali. Yo mobali lokolo za mutu ya train. Nga nazali ko accompagner mutu ya train. Mutu ya train a sali place mutu ya train a kokoma te. Ngai na ye ko compléter. Yangwana rôle ya mwasi. Yangwana rôle na biso pembe na bino ba cher papa. Yangwana rôle na bino ba cher papa. Rôle na biso ba mama pembe na bino ba cher papa. Tozana pour vous venir en aide. Pour na ko compléter oyo place bino bozangeli. Mais eko koma te ke boza ba libala boza bino mibale me bokomi soko pesite okolia te. Lichete liliete te. Wana eza biso te. Wana eza biso te papa. Biso tozali bato yo. Papa ke ko luka. Azongi na 100 francs ngana ke ko luka na zongi na 50 francs. Et ça peut aussi arriver ngana zonga na 150 francs. Oh yanga ezate na luka na bomba na kwena luka na sala mako papa yebate non. Tokocha nyonso esika moko pona intérêt ya petite famille na biso. Mais ezo koma mabende papa zo komi sango soki nga na tie 50 yo kocha 50. Papa respect na yo chango wapi. Eloko wana ya ki 50-50 wana ezo sala kezo zangisa ba papa ebele respect na banda kwa mabala. Yango zo mona na bamboka misusu mibali basi bazo bengana mibali tongo midi poko. Parce que na papa oyo azo futa ndako nesanki atu na vie ya mwasi. Azo futa o prendre ba responsabilité na ye étant que papa. Na yo mwasi ozo courage o luko bengela ye mbila te. Ozo courage o luka o bengana ye na ndako te parce que c'est un responsable. Parce que dans mobile oyo azali ko assumer charge na ye tant que mutu ya train. Aza mobile oyo azali ko assumer responsabilité na ye. Ba cher papa, to uta na Afrique. Tobosa na coutume na biso te. Mboka poto échanger biso te. Échanger biso te. Papa aza mutu ya train, papa aza mutoyo azali ko prendre, il faut apprendre responsabilité na ye ya ki papa. Biso to aba africain et pas na biso ekenda rande bongo. Papa azui responsabilité na ye ya ki papa. Ake ko luka pona mwasi na ye, pona bana na ye. D'abord c'est l'homme. D'abord c'est l'homme. Toza binemite ba cher papa. Toza binemite, toza mwasi na mobali. Toza ba meilleur ami. Meilleur ami nanga c'est mon mari. Meilleur ami ya mobali nanga c'est moi. Meilleur ami ya mwasi na yo c'est ta femme. C'est ton mari, je m'excuse. Meilleur ami ya mwasi na yo c'est ton mari. Soki boza koyeba ke boza ba ami intime. Boza ba meilleur ami. Via ki colocataire ekozala te. Kokatela mwasi ba 50-50 ekozala te. Ekozala te.
Les femmes doivent aller chercher. Les femmes doivent travailler. Na mboka poto, moi ça ko va nanda kute ka osa le loro de la femme au foyer. Na poto femme au foyer est simbate. Il faut bimo kende ko luka parce que tu dois venir en aide pas mobali na yo. Parce qu'il faut sunga mobali na yo. Mais yo mobali malgré moi ça so sunga yo. Ko bosa na teke yo mtoza mutu ya train. Ko bosa na teke oza mutu ya train, ko bosa na teke responsabilité ya ndaku eza yo. Responsabilité ko futa ndako futa mai ko futa ba facture eza yo. Nga mwasi nazali ko ya pona ko ya ko aider yo place yo zangi. Ko ya ko sunga yo place yo sukeli nenga na ye ko sunga yo. Mais ko koma teke soki na pesi te di chete li liete biso na Afrique kendara bongo te ba cher papa. J'ai toujours dit ça, tu es copé ça batu ba notion ya vite. Mais toi kaka ko sala ba analyse ya makambo ezo le kabandinga nta parce que eza na baso baza ba malheureuse na banda ko mabala pona likambo ya ki 50-50. Eza na bande ko basi msu baza ba malheureuse na banda ko mabala pona 50-50. Mbongo ye moko salaka amona ngote. Pona ka makambo ya ki 50-50. Mobali ya geraka nyonso moi ça za na droite 50-50. Soki ngana na futa ndako il faut au futa. Soko futi te ba comportement e bandi, soko futi te ba conflit e bandi, soko futi ta comme que no beta lisolo na libanda, moi si wana sunga ngate, moi si wana tikela nga ba charge. O soko no beta lisolo ya muninga. Ya colocataire na yo to lisolo ya mwasi na yo, mama ya bana na yo. Ba cher papa, to yo kopia bino ba leçon ya vite, mais aka banaliste o sala. Sambino na ba vie na biso eloko osimba eloko moko te ko marcher toza toujours na posa na bino toza la pembeni na bino toza vraiment na posa wana toza la pembeni na bino eza très important pour na biso mais eloko ya ki 50-50 to bosa na teke biso na Afrique ezala bongo te to na mboka mindele to na mboka poto mais e bosa ni sa biso coutume na biso te pa na biso mobala za mutu ya train et pa na biso mobali mutu asala nyonso nga mwasi na koya pona koya ko aider pona koya ko aider mobile place mobile nanga azangi nga mwasi na ye ko aider donc bomeka to meka kotala to meka ko bongisa parce sengi to bongisa s'il vous plaît to meka ko bongisa pona couple na biso ezala toujours na esengo e kende liboso. Merci beaucoup pona ba o nyonso ba kozwa tan na bango ya kolanda ba vidéo na biso ba o nyonso pe ba ko penser ko liker pe ko partager ba vidéo na biso nzamba lola a pa mbola bino. Derrière la caméra, tu as bongo na anti nabiso la maman de Eden, anti Sharon, nzamba lola pambola yo parce que c'est grâce à yo batu nazali ko bima liboso ba petit écran na bino eza grâce ya anti nabiso Sharon Kayenga nzamba lola apambola yo akokisa ba posa mitema na yo so ba moni biso to bimi boye eza ka grâce ya make-up na biso basuki na biso eza grâce ya Maman na Keila ya Priscille nzamba lola amona yo apambola yo aza toujours wana ko continuer ko sala ke maman na bango a continuer ko za lokola mwana ya 20 ans nde to bimi boye ela tel na biso alelo ezaka maman na biso moko nzamba lola apambola yo mama Iza nzamba lola apambola yo tozanga ate ko loba likambo oyo entre biloko mibale moko ako ya liboso nzam Yesu Masiya na liwa soki Yesu Masiya azongi lelo akuta ona position nini. Merci beaucoup, bye bye. GLTV, la chaîne sans limite. Musique, comédie, éducation, information et divers. GLTV, la chaîne sans limite.